Kolanda Yesu, bana Kongo, kolanda Yesu denare, bana Poto, kolanda Yesu denare TV, bana Isile, kolanda Yesu denare TV, na Amerike, kolanda Yesu denare TV, bonne émission, kolanda Yesu, bana Kongo, kolanda Yesu denare, bana Poto, kolanda Yesu denare TV, bana Isile, kolanda Yesu denare TV, na Amerike, kolanda Yesu denare TV, mokili mobimba, kolanda Yesu denare TV, kolanda Yesu denare TV. The Show Denard TV. The Show Denard TV. Maison awa toza chez Mama Nicole Malonga. Ye yaka, oza na poto me boyebi te. Yaka, ah, tokiti na metro Chateau Rouge ya Bakayau. Bakayau awa. Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 la. Paris. Zela na oyeba asaka omoni nde aza boye asaka sobi na likolo ya metro. Tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka sikoyo na place tokoti. Aza mwana mboka Mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout dans le monde. Nicole Malonga awa toza, mama awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka ba tache. Tozolobela makambo ya matampo, ba mama babebi ebele, ba mama bazotambola kaka na ba poudre na ba fond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola ba tampo ya ba mama, banduta ya ba mama, ba mama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, ba mama oyo baza na besoin ya kosala ba forme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, ba hanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka ba produit ya ko grossir ba fesses, seins, mollet, hanche. Voilà oyo evimbisa awa. Kuna evimba. Ah. Non, non. Tozomona te. Oyo eloko moto. Eloko evandisaka mabala eza mpona mibali. Grandissement, ça grandit. Dimension elingi soko omoni ekoki koti. Wana. Sino kopasuka. Nakotela nakobongisa. Ezotraite tellement. Vraiment nga mona aza victime na meki yango. Oyo bazobenga ye na Denis Lessi. Denis Lessi yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto, tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon, eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza kweya te nango Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza kweya te nango Nicole Malonga. Naboyi te bakanga papa, mais lelo bakangisa dossier na nga te papa. Loba, loba makasi. Naboyi te bakangi nga, mais lelo bakangisa dossier na nga te papa. O quantième fois bakanga o? O deuxième fois bakanga o? Première fois wana. Mais pourquoi otika mabe, tozo continuer toujours na mabe? Quand même république emonaka te bana oyo babotami baza bato te, baza bandoki te. Bango oyo bazotungisa bato, bazolalisa bato na butu te. Oyo ayoki te akokutana na opération ndoki. Oyo ayoki achange, avandi na ndako na bango. Baza bango misato, oyo na oyo baza yaya na leki, tata moko, mama moko. Ndenge bazwa misala na bango ya kobuka bandako ya bato na butu, kokotela bato na butu, soki bakutani na yo na kati ya ndako na yo moko, bazwi na bana na bango, général na bango ye bakozwa na bana na yo, baviole bango. Ndenge ozomona bato oyo, mobuki bandako azobombana wana, oyo auti koviole mwana ya 13 ans, bakoti na kati ya bandako 12 ans. Ok, aya moko alobi 12 ans. Ok, akoti na ndako, abuki. Ayiba biloko ya pamba, ayiba batelefone ya pamba oyo ndenge bayibaka, aviole na mwana ya 13 ans. Vraiment eza pasi mpo na bato ya boye. Batobolaka bandako ya bato, bazokotela bato na bandako na machete. Bakoteli yo na ndako, baza bien machete, bakotela ata mosusu 30 personnes. E na baekili wana nde yango tozolongola ndambu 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 ndambu. E kuluna wana tokende mpe na kokita ndenge ozomona boye. Mama oboti bana na yo nyonso mibale boye, otiki na balabala, otangisi te mpo kaka ke babanda kokotela bato na bandako mpe koviole bana ya bato ndenge ozomona bango. Mo major, tomoni baviole mbala moko okangi ba. Ozomona ye boye, soki kaka nameki kobwaka ye kaka na balabala lokola pese. Tana azoseka mo major, azomona rigueur eza te. Je crois que bon, ayebi secret na ye, ye nde amiyebi ndenge aza boye. Soki totiki libanda wana, bakoboma ye na maboko. Mais lokola biso polise tosi tozwi charge na ye, bomi arépondre peine na ye, arépondre baacte na ye oyo ye azosala. Ndenge ozomona ye boye, aza criminel monene, alataka même tenue militaire, bayebeli ye vraiment na bacachet ya mabe. Aza na plus de 30 plaignants, yebeli ye vraiment na bacachet ya mabe. Na bandundu. Na bandundu na kati, soki otali bato mosusu na bakoka, ye aponaka te. Ye essentiel kaka akutana na yo, lichette na ye wana, soki kaka si akutani na yango, azaka na mposa kozokisa bato. Aza boye, akolaka te, akosa aza mineur. Mobange ndeke. Nayebi te, mineur soki abomi, il faut batika ye. Neti oyo aza mobomi turo, okomi na mbula boye, sikoyo okomi na mbula boye, nazotuna yo. 14 ans. Combien? 17 ans. Tour nakangaka ozala na mbula boni se nakangaki yo, ça fait une année depuis nakanga yo lisusu, 2024, hein? Soki okomi na 16 ans, sa yo okolaka te, soki na 17 ans, mais tozwa PV na yo, totala soki oza na 16, 2024. Balingaki même koboma bango, mais ni tete polisi te, ta mosusu mbele babomaki bango. Mais polisi lokola eza na mission na ye, nde akei mbango azwi bango, parce que ayebi keno bakorépondre na baacte na bango. Miyibi ndenge baza boye, basaki ya bato, mama wana bazalaki ebele, babotolisaki ya bato na ndenge bakenda, quand même population ezwi charge na bango. Baninga na bango mosusu bakimi na saki wana, emonana te ti lelo. Ndenge ozomona oyo, ye abangaka même basoda te, oyo abangaka même basoda te. Écrit 412. Écrit na ye 412. Ayeba mpe mwasi atongi te, fa bendango. Merci. Mama moto abombe. Oyo vraiment okokutana kaka na moto oyo okanisi moto, or tokutani na Satan ye moko. Meti nakomisi kaka, tika nakomisa père général Manase Mopepe moko. Oyo ayakoma basoda te, bakanga na fani na nganda diamba, tofani toyobaye diamba. Nayebi père wana, nasenga balimisaka mponga abunda ya kulula wana. Tolalaki na ye, tolalaki na ye na ndako na ye. Nayebi te. Ndako na ye. Nga nde nayebaki te, bakangi ye na ndako na ye, bakangi nga na ndako na ye. Yo mpenza marié? Naa na mwasi. Pardon? Naa na mwasi na bana. Ye osali libala? Ah. Ah. Question posée bana eza malamu to eza mabe? Eza mabe. Nayebi. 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 Nini biso kaka. Bellevue. Hein? Bellevue. Nani? Bellevue. Oh, nani wana? Aza mobali aviolaki ngai. Mobali aviolaki ngai. Mobali aviolaki ngai. Mobali aviolaki ngai. Aviolaki yo? Aviolaki yo nini? Na ndako. Aviolaki yo nini? Na ndako. Na ndako. Na ndako? Yo ko marié? Eh. Olobi? Alongola nga caleçon. Pardon? Alongola nga caleçon. Auta mosika te. Auta mosika te. Auta mosika te. Nayebi ye. Namona ye ka. Namona ye. Mobala abengaki kaka koya te, ye abanda koleka ayoki mbala moko aye okotela nga na ndako. Mobali na nga abengaki aya na ndako te, ye sikoyo ayoki aye okotela nga na ndako. Olala ndako te, sikoyo ye okotela nga na ndako. Te, kasi eza ya ngai, kasi azwaki yango, atiaki yango na poche, alongolaki nga kaliso, sikoyo atie yango na poche. Aza na ndako. Komanda alimbisa biso kaka. Ozali kovivre situation wana ndenge? Ezalaki 2 heures, abeteli biso porte ya bafungola porte, mwasi ya kobota ana kuna na porte, ana mpasi ya kobota. Monganga tuni ah bo porte ekangama, yo okotya ndeni oyo na sote mire, osote mire mpona obeta makasi, yo obeti te, toyoki yo mpe te, mpo atuna ye biso ese boyoki kuna, biso yebi toyoki mpe eloko te, boyo okoti ndeni, bofungola kaka porte, mwasi akota ana mpasi makasi mpo olela. Nde monganga mpe afungoli, ya mibali balala ye kuna, mpo biso tolala ye basi misato na bana mibali balali a basi misato boboti bana te, basi lokola munganga na de basi babotaki. Donc yo obotaki na moto mosusu mpe abotaki? Ye abotaki lundi, nga aboti mardi. Ale babengi oyo ya mobali mpo ye moto azala na fungola. Ntango babengi oyo ya mobali, ye mpe afungoli, bango mibale basani bazokende mpo bafungola porte. Kokoma bakomi na porte, mosusu abatami a o boyo olobi okoti yo moko, siko oyo abimeli wapi? Yo kobouge te, kaka mondo munduki ebimi. Oyo mpe abanda kokende na bango, abimisi lichete, ntango mosusu lichete ye ofongola porte, ntango afongoli porte, mosusu akoti, bakomi lokola misato, misusu batika libanda. Ale oyo ya biso mwasi, oyo ya mwasi aye lokola mbangu mpo asani awelela akanga porte mpo bakota te. Oyo mobali mpe akimi kuna, babetaki ye kutu paci po lokola ata mobali kaka akimi, akoti, akangi mpe porte. Oyo biso lokola force ezalaki na azani kaka mwana mwasi moko, batindiki na ye moko na kwei kuna nde bakoti. To kokota, bakoti, babi wapi oyo mobali afongolaki porte, ake nzela nini? Mama abi te, nayebi te kota akei, yo oyebi kota akei, aza wapi? Mpo akimi ye kuna. Abi nayebi kota aza te, nde bandi kobete, nde babeti beti babeti ye, nsima baye kote nga nalala na mwana lokanga mpe nayaki na pasi. Mama na mosusu azalaki, ye azomona événement eyeleka libanda, ye ayeka mama mbangu, azwi mwana ye, akoti na sambeto. Ntango akoti na sambeto, abombi wa ye mwana. Akoti na sambeto, nga sikoyo lokola douleur na pasi, libumu pasi, donc nakokoka ku te kolamuka. Nalamuki kaka yo kobouge te, kanga so bouge kaka tokokata yo. Aye mama azwi mwana nga, atomboli, atie na lipeka, azwi drap mosusu, abakisi liboso. Alatuni wapi batelefone, nde munganga se batelefone eza na nini oyo na charge. Asi biso pesa batelefone, nde bake bazwi batelefone, babimi kobima, babimi mpe. Ale bazwi porte na ndenge ya libanda, bakangi lisusu. Donc moyen mpe ntongo bao babimi mpe biso tomoni tosali tobimi, moyen kuta obimisa totindika porte boye kangama. Nde baminganga basali nini? Babengi bavoisin, bapesa bango telefone, bameka kobenga mokolo hôpital, eleka mpe te. Ale bango babengi bavoisin kuna ngambo. Nde bapesi bango marteau, ale babeti nini oyo porte kuna libanda efungwami, bake kobenga ba basoki la police mpe bayaki kaka na butu 22 heures, bayaki kaka na 2 heures wana na butu wana. Moye bayaki mpe kaka mibale, babi moye mpe eza te, tosala nini? Wana ekomi kaka makambo ya lobi. Na nde bayaki lobi, bafilme filme mpe na lobi lobi mpe oyo nazalaki nango mposa na lobi. Voilà, mais yo moko, depuis mwana abungi na yo moko, est ce que na yo moko ozo se reprocher? Parce que tozwi ntango koswana koko, koko alobi bien, il faut koluka kosala baenquête même na bisika ofandaka. Na yo moko en soi, est ce que ozalaka na barancune na bato? Toza na bato mo boswana na bango oyo ntango mosusu ozomona lokwa mwa compte yango ndeko na yo? Naza na rancune na motu kuna te. Chambre kuna bapandi pandi, bazwi na mwa bambongo bamonaki wana, bazwi, bakei. Mais eloko bawela, bazalaki kaka nde mwana, mpo eloko ya liboso bayelaki kaka mwana. Ntango bayaki nde koloba neti nini? Koloba kaka to baloba, batunaki kaka ke wapi mungango afungoli porte. Ye kaka nde bandi kotuna wapi mungango afungoli porte. Bandi kobeta oyo ya mwasi, banyatie pene mpo balata ya babuti, banyatie mpenza makasi maki toyoka babi mpe aza aze, banyatie mpenza makasi, babeti beti ye mpenza. Batunaka wapi mungango afungoli porte, abi nayebi kota aza te, wapi ye. Babeti, babeti, mosusu akoti kuna kati, mosusu aye kote na ngai, azwi mwana. Mais luka awa na kati bakoti loka mibale, moko akoti aovérifier, moko nde azwi mwana nga. Nde na nde babima, bazwi biloko oyo bazalaki na posa, babimi, bakei. Babetaki. Akoti aovérifier, moko nde azwi mwana nga. Nde na nde babima, bazwi biloko oyo bazalaki na posa, babimi, bakei. Babetaki yo? Basimbi nga te. Basimbi yo te, eloko te? Basingaka soko bouge kaka, kotala mpe so bouge kaka, tosani toyo osala mabe, tokokata mabe. Mais natalaki moko alataki nini, tricot wana ya monene wana, soki bomba, soki nini ya monene, alataki noir noir, mais na kati na ye ezali lokola nini ya basoda. Ebele bazali kotala yo. Soki oza na message oyo okopesa na bakonzi mpona kointervenir na kana, okoloba nini? Na naposaka sécurité mwana nga monana, poso mpe sécurité ezalaki ya balingi mpe bakota na bango te. Lokola mpe sécurité eza te, yango basani bakotaki na minduki, poso balingi basala mpe biso mabe. So mpe motu moko azalaki o boyeboye, balingi so balingi baboma biso mpe. Lokola sécurité eza te, yango basani bakotaki. Poso sécurité ezalaki, balingi basala bakota na bango mpe te. Yango nasenga kaka basala biso intervention, mwana amonana, balukaka mwana mona ata kote nafandaka. So makambo eza kuna ya mabe, bakota, baluka, bayeba place mwana nga azali. Nel. Ezalaki ba 1 heure. Ezalaki ngai nalali na chambre, nasutuki, namoni papa na mama bakoti na chambre na ngai, bazolenga. Oh, natala boye, namoni bango, natuni nini? Oyo bacriminel bazomenace, bazobuka mur. Ale tobandi ozwa bana bazalaki na bachambre mosusu, tobandi kokotisa bango na chambre na nga place nalalaki, vu que eza mosika ya couloir. Oke so baleki, bayoka te makambo tozoloba. Nde tokotisi bana, babuki mur, bakoti. Ntango bakoti, ale bamenace mpe na porte ya ndako esili, babuki fenêtre mpo na porte, tellement protection ezalaki makasi, bakoki te. Bakoti à partir ya fenêtre, babuki ba babenga yango nini, bagarde fou. Après bakoti, ntango bakoti, ali bakoti biso nyonso na chambre, bayebisi biso bobima. Tobimi ere, tobimi, ale bazwi biso nyonso, tovandi na bakiti. Ale nga bazwi, babeti nga pati, tobima libanda, yo tosala mabe. Avant nabima nao libanda, nabimi. Ntango nabimi, bamama bavandi kaka, bayebisi bango soki bobouge, toboma bino. Nga libanda, ali na libanda ya balabala wana ba 1 heure, mpo ntango babandi omenace, totalaki heure, ezalaki 1 heure. Entre temps déjà, avant bakota, papa déjà bandaki kobengabenga banimero mpona baya intervention. Ale bandi oyebisanga longola pantalon, yo tokoboma o. Ngai nakobi kosalanga mabe te, tabanzi kokosa bango, naza na poto opération, kosalanga mabe te, naza ndeko na bino ya mwasi. Nabi telefone oku tosimbi na maboko, ntango okoti nazwi telefone, napesi yo, yokanga mawa, naza na poto opération. Yo lala wana moko, nazwa betinga pat, nalali na se, nazwa akangi nga maboko, alongoli nga pantalon, nga mpe nazwi makolo nakangi. Longola, longola nini, fongola makolo na bino, ofongola makolo te, yo tokata misapi. Noki lisheti ka bakati nga na liboko awa. Fongola makolo nakangi kaka. Mosusu wana ye susu azwi su lishete akati awa. Fongola nga nakangi kaka yo oza teti eh yo mpenza ozokende. Nayoki mosusu wana alobi boboma te. Nga mpe ntango nayoki ye wana alobi boboma te nga na bino permettre basala nga mabe te lokola babi baboma te bakata kaka. Azwi susu lichette oyo azalaki oyo bande komenase nga azwi ye mpe ye pasi mpe lichette akati nga lisusu awa trois places nazo resiste abeti nga likofi na mbunzu nabandi kobaluka mosusu wana azobenda nga abeti nga so likofi na mâchoire ale oyo alataki teni ya ba FARDC azalaki na ndako abimi mbango ayebisi bango botika tokende makambo eza deja shosho awa tokende oyo c'est sûr babengi deja intervention. Insécurité eleki na Bumba, insécurité ya kosakana te. Soda bango bamakanga mutu aboteli telefone na couple me bazokotela biso na banda tozola so olali na butu ozo kolala te fo olamuka kaka masasi soki ebandi neti na este tolala te boye eza kitoko te bomoi ya bato basomba yango te okotaka kati motu ya po mwasi azemba kati ye tokutaka na université akoti hôpital eza kitoko te bakonzi batelema mpo na makambo batelema boye eza kitoko te bazwi mbongo boye insécurité makasi na Bumbu awa tozolala te. Tozolala te soki olalaki olamuki ozokumbisa Nzambe. Insécurité makasi tala nde baye kokotela bandeko na biso bayibi babuki nyonso bakati bazokisi bazokisi na mama mwasi aza na zemi bazokisi na bana balingi baviole mwana mwana bakoki te bakati kati mwana. En tout cas sécurité makasi bourgmestre. Yo, nanga bo. Ba caméra te pardon fait tala. JR.